You are saying human, human. Yeah. Yeah, so he say apologize for every girl, every mother, every African. Yeah. So for me, Kofi like my father. If your father do bad thing, you can support him. But I just say apologize him, accept. Can you accept this for me, please? Tongama mpona ba bonne fonctionnement ya bana oyo bazovivre kuna. Ouais, mais bayebisaka Fally asalaki lobi piaka. Fally asali mpiaka? Ouais. Ils sont informés qu'asali lobi piaka na Goma. Moto aloba Fally asali mpiaka, seke aza na telefone na Android te, seke moto abetele lisolo ntango mosusu aza moyini ya Fally, parce que soki aza telefone, malgré mbula ebetaki, mbula ebetaki, artiste amataki podium, Fally amata depuis 20 heures, mama yo omata ti 22 heures, suite ya mbula ebetaki, mais bato batondaki. Fally amati na 22 heures? Oui, Fally. Alors que Goma ezala déjà 20 heures nie, bato na bandako. Te, mpo na Fally oya ezalaki concert oyo ezala na Hotel Serena, eza teke concert oyo eza na bahotel soki ndeni te. Hotel Serena, mais eza bien sécurisé, makambo nyonso tout clair. Wana eza bafête ke so oza wana, oza na mbongo te, oassiste na concert wana te. Donc oza na mbongo nde po assiste na concert. Azobebisa nde moral ya bana. Azobebisa moral ya bana ndeni? Na bachanson na ye. Neti na ndeni yo soyoka deja Fally abe ayeba deja nzembo moko boye, aloba bétise na kati to soyoka? Non, c'est aloba bétise te, mais les gens disent que omoni bapapa na biso balwambo, bawendo et tout, bango babanda kopesa vraiment moral. Balobaka. Bagaulois en fait. Bagaulois. Bon, eza omona vie, soki moto aza na niveau ya likolo par rapport na yo, olukaka obenda ye bokoma nde niveau moko. Nga comprenaka nanga bango, nacomprenaka nanga bango na ndenge balukaka bacompare Fally, batya ye niveau moko. Donc lokola na artiste na makambo ya niveau, Fally aza niveau moko na bango, c'est normalement. Yango omoni bakritikaka, balobaka na bango, mais biso toyaka na système aka tupa aza kokolo kaka oloba oloba te, biso kaka totiki na nsima ei po po tolingi makambo ya diemba esusu. Oyi kodiembe. Yango wana, vu que bachanson Fally epesa baconseil et tout, epusa yo en tout cas otia nyonso no mama po soutenir. Oui, epesaka nga baconseil makasi, epesaka nga baconseil. Tala, ozala na problème mo na vie, ata elekeli yo, mais ata omeli no bakwiti te, omeli no nde bato balobaka te, fana mela kwiti nabosana mo oyoki ka banzembo ya Fally, obosani mpe makambo nyonso to olali, ata ozali na nzala. Ok, là vous êtes allé plus loin. Musique ya Fally esisako nzala? Esisa nzala te. Ndeni okozala mpe oza nzala, obimi mpe ntongo mpe ozwi eloko, tozongi mpe na palais mpe boye, obandi oyoka babibi de la renta, bamiete, oyoki bahumanisme, oyoki basonete omo, oyoki bamour assassin, omona mpe boye wandi oyemba mpe bolekani. Goma. Voilà, très chers abonnés, bonjour, bienvenue sur votre chaîne MZ Télévision Mami Wanza. Dans votre émission, dans la liste qui vous sera présentée par Myriana et Lolo que je suis. Et c'est la première dame de cette chaîne, Maman Mami Wanza, et son mari, Papa Michel de Paris. Sans oublier l'équipe technique de MZ Télévision. Là, je vois mon cordon, je vois Ben Emma. Et aujourd'hui, dans notre émission d'analyse, nous allons essayer d'en parler de notre artiste, celui qu'on aime beaucoup, qu'on appelle l'artiste international Fally Ipupa Aigle Mobutu. Lobi concert ezalaki na Goma, tokomeka mpe kodécortiquer ensemble na bino ba très chers abonnés. Ben Emma, soki toza même moral pour la caméra comme ça, je dois devoir recevoir mon invité parce que je ne serai pas seule sur ce plateau que je dis bonjour. Ouais, bonjour mademoiselle Mariana Elolo. Déjà, vous vous appelez comment? Ouais, je réponds au nom de, du Cap Warriors, Fally Ipupa. Osompe la voix, bato na biso bayoka yoka bien, ba très chers. Ouais, je réponds au nom de, du Cap Warrior de Kinshasa, certifié par Fally Ipupa. Vous êtes certifié par Fally Ipupa? Oui. Comment ça, certifié par Fally Ipupa? Parce que nalingaka musique na ye, nalingaka musique nde nassistaka presque na baévénement na ye nyonso, mpe ayebi babilongi oyo déjà esistaka, ayebi bagroupe nde tozalaka na bamanifestation. Donc bozala na bagroupe, boassistaka ye et tout? Oui, na balia barépétition, tokendaka baconcert, tokendaka babanderole nde amona yango, bakombe bagroupe mpe ayebi, aza conseil, ayebi. Mpo na kati ya bagroupe na bino, yo ozwaka role nini? Bango na président ya groupe wana, Warrior de Kinshasa, Kakipaka Kokolo, naza président. Ok, donc voilà, je suis avec celui qu'on appelle le président de Warrior de groupe Kakipaka Kokolo de Kinshasa. Et c'est bel et bien ça, si je ne me suis pas trompée. C'est Dicap. Ok, nous sommes avec le président Dicap. Pourquoi tu portes le nom de Fally Ipupa? Oui. Aïe, Parce que c'est aïe. mon idole. Est-ce qu'on peut aimer quelqu'un comme ça? Donc, aza idole na yo, oza fan na ye, oporte mpe kombo na ye. Oui. En tout cas. Parce que Fally akotanga mpena ntina makila. Akotanga ntina makila parce que nga abotama, naloba yango vérité, nga azala warrior. Ok. Nga azala warrior te, nga azala warrior récolté. Kaka nde baninga bazalaka. Mais eloko ekomisanga nakoma warrior, natala niveau ya capacité Fally azomela musique congolais. Ok. Nde epesanga sentiment wana na s'approche pembeni na artiste. Nde epesanga sentiment. Niveau nini wana? Niveau Epesa ya ba musique, sentiment wana. niveau ya batrophée, bamakambo azosala. Ok. Po nga koma warrior, naloba yango bien, na droit chemin nazalaka warrior. À l'époque, ozalaka warrior te, ozalaka nani? Te, à l'époque nando okipe nanga pena mpenza mpenza musique te. Mais nande kolanda mingimingi musique ya ngambo wana. Ok. Nandoka nanga mpe Ngambo Fally. wana nde musique nini? Bon, nandoyoka musique na Wenge, ba JB Bon, Piana, nandoyoka ba Wenge, ba musique ya ba Koffi Quartier Latin, Olomide, Temple ouais. de Koffi, Koffi Ok. Olomide. Nandoyoka nanga mpe idole nanga kaka Fally, mais na bandi kodinteresse pena na makambo ya Warrior. Voilà. Sikoyo, Eloko nini epusaki yo vraiment ozala intéressé na musique ya eloko Fally? epusanga na Olongwa bakote wana. Eloko epusa ngai nakóma lelo warrior eza banda nayokaka nzembo oyo ya Tio. Ok. Tio ya Fally. Tio. Ngai na oh là là. C'est pourquoi okenda na yo longwa kote kuna, okenda kota Fally. Donc Tio wana, façon Fally abetela yango, emarkanga, navanda mpena na réseau na mpe makambo aloba na kati. Nde yatiranga na s'approche pembeni ya artiste mpe nalinga ye mpe ti lelo. Ok. Comprendre? Oui. Donc Tio wana, façon Fally ayembela yango, donc nandoka nanga bachaque droit chemin, nalinga banzembo ebele, mais Tio wana ata Elongola kote kuna, ezongisa. Ti lelo nayoka yango kaka. Ekomisa yo warrior. Ekomisanga warrior. Ok. Certifié ya Fally Ipupa. C'est bon, merci. Ouais. Lobi Fally Ipupa azalaki na concert na Goma. Oui, azalaki na concert na On a vu Goma, na comment hôtel. Ben Yema balance pour moi non biso donc balancer nos images wana, comme ça on verra carnaval na préparatif mais salama elobi. Ouais. Goma. VIP de Fally Ipupa. Concert d'un artiste international. Quand tu vois, tu sais. Ah non. Koffi, ton jugement sera très compliqué. Franchement, voilà Fally qui avait présenté des excuses au peuple kenyan pour ce que tu avais fait. Hey, so music, now I know most people don't know about you and Koffi. You come a long way now. Yeah. Yeah, what do you think about him? Koffi is like my father, so I'm very sorry for this thing. I just want to you apologize him because they are, he, Come. he's a human, he's a human. Yeah. Yeah. You are saying human, human. Yeah, yeah. Yeah, so he say apologize for every girl, every mother, every African. Yeah. So for me, Koffi like my father. If your father do bad thing, Yeah. you can support him. But I just say apologize him, accept. Can you accept this for me, please? Yeah, thank you. Thank you very much. Thank you very much. I believe he can never do that again. Yeah. Yeah, thank He'll you. do a song while in prison and we'll dance to it. Nico prison here too. Et toi, à ton tour, tu republies une fausse rumeur qui tache l'image de Fally. Genre, tu encourages qu'on salisse l'image de Fally. Pourtant, tu es très conscient que Fally n'est pour rien dans cette histoire. Mais ça te réjouit quand même qu'on salisse son image. Quelqu'un qui t'a toujours défendu. Mais franchement, des fois, tu nous laisses son mot. Tu vois, tu es quelqu'un que nous aimons bien. Mais ta façon d'agir, on se pose des questions. Ce monsieur, il a... En fait, je vais pas trop rentrer dans les détails, sinon après je vais déborder. Donc je m'arrête par là. Douleur, 10 ans. Ouais, touti kolanda image ya concert ya lobi ndenge ezalaki. On a vu, ezalaki carnaval. Bon, hôtel ezalaki kitoko makasi, je aimé. Hôtel Serena. Ouais. Le plus beau hôtel ya Goma. Ok, ah, eza plus beau hôtel ya Goma nde yango wana. À l'époque, ancien chef de l'État, Raïs, esika ntango andaki Goma, andaki kopanda mpe président actuel parti mpe so akei, avanda mingi na hôtel wana. Yango ezolakisaki niveau ya Fally eza élevé. Na bahôtel bongo, baprésident bayaka, bahomme d'affaires bafanda te, yango balojaki Fally abeta concert. Ouais, namoni mpe baimage eza oyo, celui qu'on appelle Soule Kauka azovisite école ya Fally. Donc esili nanu te, eza en pleine construction et tout. Akendeki kovisite école wana mpona alandela bamisala mpe badémarche nini, ndenge ezoévolue kuna, parce que ça fait un temps banda batika baconstruire ya baécole wana, balandela yango te. E baprofitaki vu que bazali na concert na Goma lobi, mpe baa na deux concert na Bukavu oyo ezala lobi na dimanche, baprofite batala ville wana nde baécole ezotongama mpona babonne fonctionnement ya bana oyo bazovivre kuna. Ouais, mais bayebisika Fally asalaki lobi piaka. Asali mpiaka. Ouais. Ils sont informés qu'asali lobi piaka na Goma. Moto aloba Fally asali mpiaka, seke aza na telefone na Android te, seke moto abetele lisolo ntango mosusu aza moyini ya Fally, parce que soki aza na telefone, malgré mbula ebetaki, mbula ebetaki, artiste amataki podium, Fallaki amata depuis 20 heures, mama yo omata ti 22 heures, suite ya mbula ebetaki, mais bato batondaki. Fally amati na 22 heures? Oui. Alors que Goma ezala déjà 20 heures nie, bato na bandako. Te, mpo na Fally oya, ezalaki concert oyo ezala na Hôtel Serena, eza teke concert oyo eza na bahotel soki ndeni te. Hôtel Serena, mais eza bien sécurisé, makambo nyonso tout clair wana. Eza bafête ke so oza wana, oza na mbongo te, oassiste na concert wana te. Donc oza na mbongo nde po assiste na concert wana. Artiste amataki nde eza suite ya mbula nde ebeta, nde epesaki mpe abetaki plein na ye, tous les pièces, tous les kits na bilili elakisaki etondaki, comprendre. Mpe atikaki kutu na sécurité afongola piste mpona bato balongwa, mpo bato bana insiste kaka baya pembeni ya podium. Yango mpona atikaki sécurité abete, bolongwa, botika bato baya pembeni ya podium, bamona ata Fally fa. On nous disait que na Goma, vu que bango bazala na baguerre, balingaka musique te. Donc biso tozala du genre, on dit qu'à Kinshasa tozala na bisengo, bango bazala na pasi. Yango balinga baartiste bake livre concert kuna te. Soki oke, ozonga kutu na mabanga, baorecevoir yo te. Te, balobaki te balingaka baartiste mosusu te à part Fally. Oh, à part Fally? Oui. Pourquoi seulement Fally? Parce que Fally azalaka na bolingo ya bandeko na biso nyonso, azalaka na bolingo ya moninga, parce que Fally partout alobaka, abetelaka tolo na drapeau ya Congo. Bolingo yango Fally, ozoexplike yango na ndeni? Te, Fally alingaka Congo makasi koleka baartiste. Omona artiste Siko par rapport à Goma, bolingo ya Fally nini alakisi kuna na Goma ke? Te, apesi badon ebele na Goma. Neti don nini? Fally abeta concert ya Stade de Martyr, akota chiffon forme, abeta concert na Stade de Martyr, akota mbongo lokwa ye aza te, mazwa 50 %, atinda na Goma, ekenda na Goma mpona esunga bato kuna, atinda baambulance, ekenda, atonga baekole. Ah oui? Aza na bahôpital kuna, ekitaka bato baofeli. Sérieux? Oui. Bon, baolinga artiste kaka pamba, ya ebele bakei babeta baconcert na Goma, baboyi bango. Soko Fally abeti, seke elakisi ke azalaka na bolingo bacongolais, ata de cœur na bango. Bon, même kutu bandeko na biso oyo, bandeko na biso oyo babandaki kobela, lelo batraite bango na bahôpital kuna ya ofele, oyo bazwaki babale mosusu perdi, batraite bango grâce à Fally. Atina mbo banguna na biso wana wa ngambo wana, combien de fois bainvité artiste akebeta concert, maloba nini? Si mokolo bokotika guerre na mboka na nga, nde jour na akebeta concert. Non, bongo nde mpo ekola loba, bongo nde mpo ekola loba. Nayeli awa masolo juste eza ya Fally, nayeli masolo. Non, attends, quand tu dis que aloba il faut jour guerre esila nde ake olivre concert na Oui, jour conscience ekozonga ke toza biso nyonso to culture africain, jamais nakotraise baninga na bafaçon oyo. Tozonga mbo même moral, moto na mondelo na ye, nde jour wana Fally akobeta concert. Mais tomoni na ING Arena, entrée ya concert ya Ferre Gola, azalaki triste makasi. ING abeta concert? ING te, ya Adidas Arena, voilà, Adidas Arena. Désolé mpona erreur wana. Adidas Arena, alobi, alobi ezalaki Pona donc tristesse ya bandeko na biso ya est soki bazokufa yango esala akota na attitude wana. Te, wana eza kozwa raison. Kozwa raison na ndenge eza kozwa raison, nabenga yango manque ya professionnalisme. Balobi mpe ke Fally alinga mboka te. Po evanie ke na francophonie jour Ferre abeta abanda na message ya bato ya est, Fally asala yango te. Bon, mais Fally alinga Congo te ndenge nini? Alinga mboka, alinga mboka te ndenge nini? To alinga Goma te ndenge nini? Fally concert nyonso abeta toki totala na première chaîne ya Portugal. Avant Fally abanda kobeta concert, alobela ye mambo ya Goma. Alakisa drapeau mboka, aotambola partout na drapeau mboka. Bakolo balobi que Fally n'est pas professionnel, abanda francophonie aya ayemba, mais c'est Ferre qui a parlé de l'est du pays. Soki omoni mutu moko aye po abanda koloba mabe ya Fally, c'est que wana mutu wana aza mutu ya mabe. Po bango moko ba recevoir artiste bake yamba ye, abeti concert pe mutu aza na kati ya rivière na masuwa, mais azondima alanda musique ya Fally likolo. Tala quel risque po eza ke mai fo ekule ozwa nzete wana bakokola mopanzi, mais atelemi na katikati ya mai po alandaka musique ya Fally. Omona ke Fally balingaka ye parce que asalaka ba bienfait na Goma. Soki abandaki kosala yango te, balinga balinga ye te. Donc kolanda ba radio trottoir wana te, ba mensonge wana ya buzoba. Artiste aza bien sécurisé mpe aza bien, abeti concert ne kitoko, abeti carton plein na ye. Lobi toza na Rwanda, Bukavu. Dimanche mpe toza na Bukavu. Ok. Ouais. Maintenant, président Dicap, nanga mpe nayeba. Qu'est-ce qui. Pourquoi vous, les Warriors, vous savez que c'est le numéro 1 à musique congolaise, donc il n'a plus loin pour dire que le, même le numéro 1 de la musique africaine. Oui, et là, on a. Na esalinga bien na c'était na question no mingi parce que bato ebele bayebaka te. Wana babengaka Fally aza numéro 1 ya musique congolaise, banya ya musique congolaise parce que Fally makambo asali na Congo ba artiste ebele basala te. Tokende nano. Ouais, lokola likambo nini? Fally abeta Accor Arena ex Bercy. Oyo ezalaka na oyo eza na 20300 places. Artiste moko congolais abeta yango te. Eti lelo bazo vivre bakobeta yango te. Nayebi te na tie point te mais na minute oyo bakobeta yango te. Fally abeti 40 000 places. 40 000 places artiste moko congolais atikala kobeta yango te. Abeti 3 arena l'espace ya un mois. 3 arena. C'est jamais fait en fait. LDLC Arena. Ouais. Ya Lyon kuna oyo ba artiste française bango moko kutu babeta bakoma ata na 10 000 place te na Lyon, bakoma ata na 10 000 te, mais Fally a dépassé. Comprendre? Même ata na Congo moto asala yango aza te, mais Fally a dépassé ba limite wana. Donc aza artiste moko boye, faut kobatela, faut koloba bolamu, faut kosambelaka Nzambe mingi apesa ba mikolo afongola, parce que ye nde moto azobundela biso na petit africain, même na Congo awa. Musique na biso po lelo emate ekoma na niveau eza grâce à Fally. Lelo tozalaka na babar, soki oleka na babar ozoyoka banzembo ba Nigeria ezodomine, mais lelo grâce à Fally il y avait des Davido, des Chris Square, les Rihanna, voire même l'Amérique dominait. Mais lelo grâce ya Fally na babar azongisi quand même musique na biso na pointe pe toke na Afrique mpo ya nini? Burna Boy abeta U Arena, atongisa yango te. 50 abeta U Arena, atondisa yango te. Toke aya na Kamura abeta Accor Arena, batondisa te. Dadju na Taïga babeta Accor Arena, batondisa te. Na Fally abeti carton plein. A récompenser ye même kutu na pancarte. Yango moni tobengaka ye numéro 1 congolais, numéro 1 africain. Na abengaka ye bongo parce que asalaka makambo oyo ba musiciens ebele bakoka kosala yango te. Ok, voilà. Il y a un autre problème oyo eza circulé sur la toile ces derniers temps. Pour dire qu'il fallait pour pas un problème avec la communauté togolaise, paraît qu'il y a Botaba na ba jumeaux na Togo. Bon. En tant que warrior, tu veux nous dire quoi? Bon, ndeti nangi napesaka message moko. Omoni kokota na ba vie privée ya ba artiste eza vraiment malamu te. To soit na tolobaka na vie privée ya moto eza mpenza malamu te. Bon, quand on est star, vino omemeli omemi yango déjà dans le monde, tout le monde peut en parler. Vie privée familiale na ye oyo makambo oyo asalaka ngano toyebi te. Eza na moto mosusu te, par exemple ekozala mpe na moto mosusu obandaki kopesana ne mpe mbote na kala omona lelo okomi na bambongo moto wana nde tozopesana ne bambote bambote tozopesana na ye na ndo osepela ne me azwa tan te ya kosala nini ya kovivre na. Mais lelo akomi na mbongo na profite tika nakosela ye makambo. Fally aporte déjà mwasi wana da plainte kaka bango moko kuna na na, na Togo aporte yango plainte. Donc eza makambo moko boye ya kolandela kutu te, inutile kutu ya kolobela makambo wana mpo eza yango makambo eza na sens te, eza bainformation moko bakoseli na bango kaka artiste, bakoseli na bato kaka oyo balingaka kaka Fally te. Makambo oyo ekozala mpe bacongolais oyo bazalaka kuna balingaka mpe Fally te, basali yango mpo babebisa kaka réputation ya artiste. Mais ok, artiste akipaka bana na ye mpe akipaka famille na ye convenablement. Wana ngai nayebi so artiste akipaka bana na ye mpe bana nini, bana na ye nyonso, bana na ye tu aza. Ngai nayebi soki aza na bana combien, nayebi te, wana eza vie privée na ye. Nga na pose question sur bana bajumeau tolobana ke na vie wana. Tant que artiste apresenta biso te ke bana wana baza bana na ye, ngai na kondima yango te. Po ye moko apresenta te ke baza bana na ye, kasi bitima kaka boye tomona motu moko aye kose prononce ke o tala Fally asundola bana boye na boye, na sens te. Oyebisaki biso awa ke nzembo ya Tione yango esala okoma warrior. Maintenant esala olinga Fally. Maintenant je peux savoir, bien que chanson esepelisi yo, olingi na ye kaka, oza fan ofani moko mati na niveau ke na ozo assister na barépétition, osala baaffiche moko, olobeli nga babadge et tout, tout ça pour soutenir l'artiste. C'est pas seulement à cause de cette chanson là, mais motivation nini epousser ti okoma na niveau wana bando soutenir ye na babiloko? Parce que nalingaka musique ya Mais bamusicien baza ebele, musique mpe eza ebele. Oui, musique, mais eza bamarque différent, parce que musique ya Fally epesa yango baconseil ebele. Na nzembo aladi, Fally apesa biso baconseil. Conseil neti nini tokoteli? Bongo vanda na ennemi ke traître, parce que ennemi ozoyeba ke motu oyo alingaka nga te, motu oyo alingaka ngai te. Vraiment. Mais traître oyeba ye te, ovanda na traître oyeba ye te. Non, non, je préfère un ennemi qu'un traître. Kasi ennemi ozoyeba ye ke motu alingaka nga te, mais traître oyeba ye te, akosala obe mabe. Vous êtes tout ensemble. Conseil apesa biso, ocomprendre? Donc banzembo nde epesaka mpena mingi baconseil, même ya même na niveau ya même ata ya bolingo. Ozalaki na problème na mwasi na moso, olingaki makasi, mais oza problème mwa moke, bokabwani, mokoyoka nzembo ya Fally na nzela mpe ezongisi yo. Tali réconciliation. Oui, réconciliation, bozongani mpe. Oui, nga naa na témoignage moko ya papa moko na nzela, babebana na mama moko na nzela kaka boye, bazoswana, mais nzembo ya à l'époque Roi Manito ezobeta, nzembo ya Roi Manito réconcilie bango. Ah bon? Réconcilie bango mibale, bazongana. Comprendre, banzembo ya Fally epesaka. Là déjà j'ai dit, je salue celui qu'on appelle Félix Wazekwa, alobi abi na mon époque oyo Fally azo réconcilier barelation. Non, abi aza capable mpe abengi mwasi na yo na bafandi bino, boyokana mpe boyokani. Oui, mais yango wana te, na mal accompagné atalisi biso ndenge ya kotambola na bolingo. Motu nini oyeba oyo atambola na ye aza bien, ye yo aza mabe, ye na mal accompagné ayebisi biso yango. Na ladi atayi biso ndenge ya kotambola na vie réelle, yeba motu nini ovanda na ye. Eza tout justement, eza baconseil ebele azopesa biso so. Alors que les gens disent que Fally azobebisa nde moral ya bana. Azobebisa moral ya bana ndeni? Na bachanson na ye. Neti na ndeni yo soyoka da Fally abe ayeba da nzembo moko boye, aloba bétise na kati to ndenge soyoka? Non, c'est aloba bétise te, mais les gens disent que omoni bapapa na biso balwambo, bawendo et tout, bango babanda kopesa vraiment moral. Balobaka. Bagaulois, en fait bagaulois. Bon, eza omona vie, soki moto aza na niveau ya likolo par rapport na yo, olukaka obenda ye bokoma nde niveau moko. Nga comprenaka nanga bango, nacomprenaka nanga bango na ndenge balukaka bacompare Fally, batya ye niveau moko. Donc lokola na artiste na bango na makambo ya niveau, Fally aza niveau moko na bango, c'est normalement. Yango omoni bakritikaka, balobaka na bango, mais biso toyaka na système aka tupa aza kokolo kaka oloba oloba te, biso kaka totiki na nsima okei po po tolingi makambo ya diemba esusu. Oyi kodiembe. Yango wana, vu que bachanson Fally epesa baconseil et tout, epusa yo en tout cas otia nyonso no mama po soutenir. Oui, epesaka nga baconseil makasi, epesaka nga baconseil. Tala, okozala na problème mo na vie, ata elekeli yo, mais ata omeli no bakwiti te, omeli no nde bato balobaka te, fana mela kwiti nabosana mo oyoki ka banzembo ya Fally, obosani mpe makambo nyonso to olali ata ozali na nzala. Ok, là vous êtes allé plus loin. Musique ya Fally esilisa ko nzala? Esisa nzala te nde okozala mpe oza nzala, obimi mpe ntongo mpe ozwi eloko te, ozongi mpe na palais mpe boye, ah, obandi oyoka babibi de la renta, bamete, oyoki bahumanisme, oyoki basonete, omo oyoki bamour assassin, ah, omona mpe boye, ah, wandi oyemba mpe bolekani mpe pongi mpe tokomi mpe ntongo. Donc aza artiste moko boye, soki azoloba na banzembo na ye, osanti ke omo bato ebele ya eloko bomaka nini, mpo ozwaka temps ya kovanda kolanda baparole, batexte oyo ebimaka na kati ya maloba Fally, banzembo ya Fally, par exemple, nde okoyoba oyeba message nini oyo abimisaka na kati, eza baconseil oyo apesaka mpena bato, surtout omoni la plupart, majorité ebele lelo eza bajeune ebele to bamambo ebele ekomela bajeune, eza par rapport ya mamabala, bafoyer nde mpena yango nde mikolo ebele mingi. Yango omoni toza na temps oyo teke tobetaka kaka banzembo wana ya baancien succès, parce que toza mambo échange moi, toza na temps moderne, mambo ezovolaka chaque année. Eza na musique époque par époque. Époque oyo mpe ya Fally so eleki, omona mpe époque wana musique mosusu mpe eya. Époque oyo eza époque na ya Fally, obeta musique na marque na ye, évolution makambo ndenge ezokende, parce que so otali meme ata baartiste oyo tokotanga, ba Davido, bango bayembaka bolingwa Burna Boy ayembelaka bolingo, Wizkid ayembelaka sikoyo Fally so ayembi bolingo, ekomi problème, eza problème te, botrouve yango normal. Voilà, président du Cap, dis-nous, fais-nous la différence. Quelle différence existe-t-il entre Fally et Ferre? La différence, c'est bango ezala nini? Bon, parce que balinga toujours kocomparer bango. Bon, quant à moi, ils sont tous des artistes na biso et tout, mais différence nini oyo okosalanga entre bango mibale? Bon, différence ya Fally na artiste wana mosusu otangi nkombo na ye. Ouais. Jésus de nuance. Ouais. Différence eza boye. Bon, Fally eza par rapport na ya organisation. Hein? Organisation, professionnalisme. Hein? C'est par rapport ya ba contrat na évolution ya musique ndenge ekende. Oui. Musique ya Fally ezoévolue nde nini? Organisation ya ndenge nini? Fally akozala avandi na bureau, alobi ke ndenge eza boye, namoni mikolo oyo tobeti concert te na nini, na Côte d'Ivoire, tosali bato ebele, tobeta concert te, tokosala ndenge nini? Il faut toluka tocréer concert moko wana. Omona Fally avandi na bureau na ye po ayokaka balance message, bureau na ye mpe aye mpe te, faut tosala yango boye, tosala yango boye. Omona Fally atie concert na Côte d'Ivoire, mais eza ndenge moko te na artiste na biso mosusu. Contrat Fally asignaka yango. Chez lui, ça se passe comment? Omona te, naza abeta, nabeta makambo ya Fally ya ye te. Ya ye ezela ntango oyamba moto na ye abeta. Moni par rapport epe ya bacontrat, moni contrat oyo Fally asignaka na ya ye eza ndenge moko. Ya Fally ezala ndini? Te, ya Fally eza différent. Tokokele nde lelo ndeti par exemple na in, napesi oyo exemple, oyokaki sango to abeta ING Arena. Oui, oui. Mais yeba yango, producteur oyo azali abeti na ING Arena, so azwi ye na Fally, omonaka cachet ezala différent. Omona cachet ekozala différent, bazala mbongo ndenge moko te, cachet ezala ndenge moko te. Pourquoi eza différent? Parce que baza niveau moko te. Baza niveau moko te. Niveau Fally eza musique nini? Internationale mpe baza musique trop locale. Oui. Trop local? Oui. Oyebisa biso nini wana ke local ya eza trop local, ya eza? Par rapport nini, toboyi te, banzembo na ye misusu mpe ebimaka nango babisika pahala, mais Fally ebetaka presque monde entier. So oke na Chine, so oyoka artiste congolais abeta na Chine? Mais Fally abetaka na Chine ti lelo, azali à part Fally ko siko omona siko niveau Fally abeti ING Arena, abeti U Arena 40 000 places, abeti ex Bercy. Po avant beta U Arena, faut beta ex Bercy wana 20 300, tondi abe ya carton plein oke na U Arena. Omoni siko différence na bango mibale ndenge ezosalema, eza niveau, donc niveau ya organisation na professionnalisme oyo mokobe aloba eza. Donc eza place différence na bango mibale eza yango wana, par rapport ya raisonnement ya bango mibale. Donc bureau na bureau na ye eza ndenge moko te. Ok. Voilà, nous sommes presque à la fin de cette émission. Mot de la fin, nous la nini. En étant warrior, Président mpe ya ba warrior ya groupe Bakipaka Kokolo de Kinshasa de Fally Ipupa, nayebi te message moko transmettre na ba warrior ou encore à votre leader, votre artiste qui est Fally Ipupa. Ouais, message oyo nakopesa Aigle, place aza, eza kaka ke acontinue kaka kotravaille mosala na ye ekende liboso, amultiplie plus baeffort. Tani alobaka amultipliaka baeffort, amultiplie plus baeffort mpo akomisa biso kaka na hauteur, kaka tozala toujours kaka likolo ndenge amemaka biso. Ayokaka kaka gauche à droite, kaka nde ayokaka babiro na ye, alanda les ondes te ya mipanzi baya kobebisa motu te ke parent ni akende kaka ndenge azokende na babiro na ye wana. Donc mpe nasengi lisusu na artiste na biso, ba warrior bazolela mpona double stade. Aigle, j'espère nayebi ke kolanda ngai, mais kana koéclaircir biso ata na niveau ya communication, parce que ba warrior ebele so transmettre bango message ke concert eza reporté, eza annulé te. Mosusu bakanisaka eza annulé, mosusu yango tosengi omeka mpe kopese na moral na donc précision. Tozela précision epai na yo. Message esalemaki te, concert eza annulé te, eza reporté. Tozoprépare date mpo totya mpona double concert mpo emeka mpe kobese moral ya bato. Merci beaucoup. Mot de la fin nanga mpona bawarrior, bawarrior nyonso, tocontinue kosoutenir artiste na biso, tosabone na MGTV oyo, émission oyo ezoleka en direct na minute, tosabone na chaîne oyo mpo tozwa ba formation mingi mingi mingi, baactualité mingi ya artiste na bino Fally Ipupa. Bosoutenir artiste na bino bisika boza, mpe sans oublier biso ba warrior de Kinshasa kati paka. Ouais, quelques salutations et quelques personnes. Réunion na biso esalemaka na deuxième porte ya Pékin na biso lemba wana, na deuxième porte ya Pékin. Numéro na ngai eza 0 Esalama jour nini? 32 75 292. Réunion na biso esalemaka chaque dimanche na 14h30. Soki omoni ke oza na groupe te, oza warrior mais olukaka okota na groupe moko songolo pakala mpo oyebaka baactualité afali, ndenge vie afali ezotambola, okomeli nga kaka na numéro 097 32 75 292, na recevoir yo mpe na intégrer na groupe na biso nde tomarche, oyo baévolution mpe oyo abanda koassiste mpe na bamanifestation afali, baévénement, baréunion na biso nde tookende. Mpe basalutation na ngai na bandi na ye moko Aigle, esika aza kuna na Est. Concert lobi kitoko, elekaki mpena bien. Napesi mpe mbote na Edi Badiata Okodilaso na biro na ye mobimba oyo baza na ye kuna na Est. Napesi mpe mbote na Dadi Warrior oyo aza coordonnateur ya groupe. Bon guérison à toi, Grâce ya Molele. Nayebi ke bafana nzoto eningana, me warrior ya solosolo, nayebi ke ozala de retour kala mingi te. Napesi mbote na Defa Molatis, ozali Claver Libasu, soki ozali. Nécessaire condoléance na famille biologique ya Fibo biologique oyo ati okufela mama na ye. Tozozelaka programme, bawarrior baza de cœur na yo, tozela programme ya deuil po to assister communauté de warrior. Toyebi ke tokosoutenir bino, boza na matanga oyo moko ya bacommunicateur na bino ati okufela mama. Condoléance na bango nyonso. Na salue président ya ba CPI, ba warrior de Makala, CPI Enoch, esika oza, napesi yo mbote. Napesi mbote na Jerry Cobetox, koko ya ba warrior, esika ozali. Napesi mbote na ingénieur Christian Luda, Canal Box, esika oza. Napesi mbote na ingénieur Joki na campagne wana, esika ozali. Napesi mbote na service Okapi, patron RM, esika ozwa babanderole, bapolo afali, babanderole, ba-t-shirt, Lumière Josue, bino nyonso napesi bino mbote. Napesi mbote na mpe na nga Pilems na Wane mpe na nga Lokwa, place oza. Napesi mbote na bakambiste nyonso oyo baza na réseau wana, Konde, George na Pichen, esika bozali. Donc napesi mbote na artiste warrior ya makila Chilele Muzele. Ya yo coup de chapeau zala calme double stade ezali merci beaucoup. Très bien, merci. Je salue également celui qu'on appelle Warren Warrior et Rema Warrior. Bango penza so oyeka na Kimwenza awa okuta bango so olingi bakata basuka bien. Oyo mabogos, vrai chéri basala basuka bien okomi awa na salon de Paris na Kimwenza baosala biloko bien pe okosepela. Merci, nous sommes à la fin de cette émission. Je remercie la première dame de cette chaîne, Maman Mami Wanza, parce que c'est grâce à elle que je suis devant la caméra. Merci, on se retrouve à la prochaine.